Oza Nzambe, oza Nzambe, yo nde Nzambe na nga. Oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe. Kumama, Nkolo Yesu, kumama, Yawe na ngai. Kumama, Nkolo Yesu, kumama. Yo nde Nzambe na bomoi, Nkolo Yesu, kumama. Nkolo Yesu, e, Nkolo Yesu, kumama. Solo nga napesa yo nini, Nkolo Yesu, kumama. Nkolo Yesu, e, Nkolo Yesu, kumama. Yo nde Nzambe na bomoi, Nkolo Yesu kumama, Nkolo Yesu e, Nkolo Yesu kumama. Yo nde mopesi na nyonso, Nkolo Yesu kumama, Nkolo Yesu e, Nkolo Yesu kumama. Kumama Yawe, kumama Yawe. Kumama, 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 kumama Yawe. Kumama Yawe, kumama Yawe, kumama Yawe. Mosungi akokamwa ye na losambo ya lendi ye, tika osala ye, Nzambe malamu ye, Nzambe na elonga ye, mopesi na kimia ye, kita osala ye, Nzambe malamu ye, yo mobateli bana ye, yo mosungi na lendi ye, yo Nzambe malamu ye, yo mopesi na kimia ye, kita tomona ye, elonga basantu ye, yo nde Nzambe malamu ye, yo mosungi na bana ye, Yawe kita osala ye, otoleli tolembi ye, tolingi tomona ye, loboko no na mboka na biso, tolingi tomona yo, bilaka na yo ekokisama, yo nde Nzambe malamu ye, yo elonga basantu ye. Bien-aimé, tokomi na ngonga ya losambo ya lundi avec Proverbe 30-30. Losambo ya lundi ezali oyo tobandaka semaine nango. Bible elobi moto akovivre kaka na biloko ya kolia te, me moto akovivre na liloba na Nzambe pe na losambo. Losambo ezali bongo très important na mwana na Nzambe. Chaque tongo lamukaka na prière, pesa Nzambe merci, tika journée no maboko na Nzambe, tika semaine ebandeli nango na maboko na Nzambe, parce que tobanda lundi na Nzambe ti dimanche, Nzambe azala na biso pe semaine oyo mosusu ekobanda, tokobanda yango pe kaka na ye, tosukisa na ye, parce que eza malamu kobanda semaine na Nzambe pe kosukisa na ye, parce que soki Nzambe aza mobateli na yo, bakoya na nzela moko, bakozonga na nzela sambo. Soki Nzambe aza mobateli na yo, bakobundisa yo na butu, bakokutana na le lion de tribu de Juda. Yango neti Nkolo Yesu chaque tongo Marc azoyebisa biso azali kolamuka kokende kosambela, kotika journée na maboko na Nzambe. Yango biso pe chaque lundi totikaka semaine na maboko na Nzambe. Nzambe azala na biso, abundela biso, atelemela ba plan nyonso ya monde de ténèbres, apesa biso makasi, azala elonga na biso, abatela biso bisika nyonso tokokende, atambola pe azonga na biso. Yango tozokende kokumisa ye, tozokende konetolo, tozokende kopesa merci mpo na semaine oyo ndenge tobandaki na ye mpe tosukisaki na ye. Azwa nde lokumu mpo mingi bakanaki komona semaine oyo bakufi, bamisusu baya na boloko, bamisusu na bopito, bamisusu bongo refoulement, bamisusu bongo na baproblème. Me yo na nga Nzambe azobatela biso. Kolala kolamuka eza habitude te, me biso tozolala tozolamuka na ngolu na Nzambe. Nzambe azwa lokumu. Nkolo totondi yo, tokumisi yo. Nkolo tonetoli yo, tosanzoli yo. Lundi ya lelo toyei kopesa yo merci mpo yo ozali Alpha pe Omega, yo ozali Adonai, ozali El Shaddai, ozali Narcisse de Saran, ozali Yoshua Mashia, yo mozalisi ya likolo na nse. Merci mpo tobandaki semaine mpe tosukisi na yo. Totamboli na makolo, totamboli na ba avion, na ba bus, na ba train, na ba velo. Yo ozalaki mobateli mpe motomboli. Tika ete semaine oyo tozobanda, Yawe, yo ozala Nzambe na biso, yo batela biso, yo tambola na biso, otambola na bana na biso. Toyebi ete na mois ya novembre mpe décembre nde place Kadia Pemba atombokaka mpo na kotente bapiège, mpo na kokomisa bato bakamundele taba bonane, kokomisa bato biloko ya kolia ya bonane. Kolo, yo puissance ya kombo no eprotege biso, puissance ya kombo no eprotege bana na biso. Kolo, bana na biso bakende mpe bazongaka. Kolo, bana na biso bazala protege. Kolo, biso moko tozala protege. Plan nyonso monde de ténèbres na bomoi na biso ezala nul, sans effet. Oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza motomboli monetoli. Soki tosengi, akopesa ye. Soki tosengi, akopesa. Soki tosengi, akopesa ye. Soki tosengi, akopesa. Nzambe natutelaka tolo, Nzambe natutelaka tolo e, Nzambe natutelaka tolo, sukasuka akosala. Nzambe oyo, Nzambe nelonga e, Nzambe oyo, Nzambe nelonga, Nzambe oyo, Nzambe nelonga e, Nzambe oyo, Nzambe nelonga. Soki tosengi, akopesa ye. Soki tosengi, akopesa. Soki tosengi, akopesa ye. Soki tosengi, akopesa. Nzambe, kitanga namona ye. Papa, kitanga namona. Papa, kitanga namona. Banguna bapakata nde mbangu. Nzambe oyo, Nzambe nelonga, Nzambe oyo, Nzambe nelonga, Nzambe oyo, Nzambe nelonga, Nzambe oyo, Nzambe nelonga. Kolo, kita tomona. Kita, banguna bapakata mbangu. Kita, mpo te olobaki bakoya na nzela moko, bakozonga na nzela sambo, mpo yo mobateli oza kobatela. Toza na posa ya protection na yo, toza na posa ya bonzambe na yo, toza na posa ya bozalisi na yo. Tolingi bavoisin, tolingi communauté, tolingi famille, église, mokili eyebaki yo oza Nzambe na biso, obatelaka biso. Sembola loboko no na bomoi na biso. Kita osala, batela bomoi na biso, batela ndako na biso, batela biso, Yawe. Baprojet nyonso olakaki mpo na biso ekende na kokokisama. Toyebi ete oza Nzambe na bilaka, toyebi ete oza Nzambe obatelaka, toyebi ete oza Nzambe otambolaka na biso. Makila no etangaki na Golgota epurifie corps, âme, esprit na biso, eprotege biso contre plan nyonso ya monde de ténèbres, contre baplan nyonso tu ya bato ya misala mabe, contre nyonso ya famille, nyonso ya ndoki, nyonso ya monde kabbalistique mpo na fin de l'année oyo. Oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosungi na kokamwa. Ebandeli ezali yo. Kombo no Nzambe malamu, kombo no mokeli na nyonso. Tomitiki, tomikabi kati na maboko no. Nzambe mosusu aza te oyo abatelaka lokolo, aza te oyo atombolaka lokolo, aza te. Mawa na yo na bomoi na biso, mawa na yo na bandako na biso, mawa na yo na etamboli na biso, mawa na yo na basejour na biso. Kolo, mawa na yo eleki bomoi, mawa na yo esekwisaka, mawa na yo ebikisaka, mawa na yo elongolaka maladi, mawa na yo edelivraka, mawa na yo epambolaka, mawa na yo etombolaka. Tobeleli mawa na yo kati na bafoye na biso, tobeleli mawa na yo kati na bana na biso, kati na betonga na biso, kati na Sentinelle TV, kati na bato balandaka biso à travers le monde, bao bazobondela na biso. Mawa na yo ezala partage na bango, mawa na yo ezala partage na bango. Mais oui, le Seigneur est bon, mais oui, le Seigneur est bon. Bien aimé, soki oyebi nzembo, oyemba na biso. Il a fait pour nous les merveilles. Mais oui, le Seigneur est bon, mais oui, le Seigneur est bon. Je vais lui chanter son amour. Oh, oui, le Seigneur est bon. Oh, mais oui, le Seigneur est bon. Il a fait pour nous des merveilles. Mais oui, le Seigneur est bon. Mais oui, le Seigneur est bon. Je veux lui montrer mon amour. Mais oui, le Seigneur est bon. Mais oui, le Seigneur est bon. Il a fait pour nous des merveilles. Mais oui, le Seigneur est bon. Mais oui, le Seigneur est bon. Je vais lui chanter son amour. Oh, nous marchons ensemble, nous chantons ensemble vers les paradis. Oh, nous marchons ensemble, nous chantons ensemble vers le paradis. Oh, mais oui, le Seigneur est bon, mais oui, le Seigneur est bon. Il a fait pour nous des merveilles. Mais oui, le Seigneur est bon, mais oui, le Seigneur est bon. Je vais lui chanter mon amour. tozokende kotalisa nzambe reconnaissance na biso tozokende koyebisa ye malamu ye asali mpo na biso kolo kolala kolamuka eza bitidi te kasi tolamuki na ntongo tozopema bamisusu bazopema na bombone bamisusu bakundi bango bamisusu bakunda bango lelo biso toleki bango na eloko te tozali reconnaissant na pema yo felo ozopesa biso tozali reconnaissant na souffle de vie oyo opesi biso tozali reconnaissant malgré binzambi nzambi malgré badoctrine ya bademon yo obateli biso na doctrine ya malamu tozali reconnaissant loboko no mobali ezosala ke topengwa te mokili oyo eseduire biso te bapaster ya bagege bapaster ya basataniste bamema biso na doctrine ya lokuta te toza reconnaissant ke loboko no mobali eza likolo ya motu na biso topesi yo merci nzambe nini akoki kobatela lokola yo nzambe nini akoki kotombola lokola yo mozalisi ya likolo na nse ezali yo Adonai ezali yo Narcisse de Sara ezali yo Cèdre de Liban ezali yo merci mpo te monde de ténèbres basalaki nyonso babotola Congo bamassacre bacongolais kasi oyoki kolela na biso osukisi occupation osukisi Kabila na barwandais na ye osukisi bango parce que na ngongo biliaki bango bikoki na ngongo likambo nyonso to ezalaka na ebandi na suka bakomi na suka mpo yo ozozwa contrôle ya mboka congo merci mpo yo ozozwa contrôle ya mboka congo merci mpo yo ozolongola congolais kolela ozopangusa congolais mai na miso ozopangusa congolais pasi kolo tala baloge ndenge etondi na kinshasa tala bato boni basi mpe mibali bakomi bato na soloka likolo na pasi tala bato boni batiki yo nzambe bake kosala pacte na binzambi nzambe likolo na mituka likolo na bavoyage likolo na nyonso kolo juge bato wana kolo kutana na bango kolo justice na yo ekita esala banda kojuge kabila na groupe na ye nyonso ya bakabiliste banda kojuge bamusicien nyonso bakotisi soloka banda kojuge bapaster nyonso oyo bakotisi soloka oyo bakotisi kijudaisme na kati na eglize oyo bakotisi soloka oyo bakotisi kindoki mpo na kodetruire bafaible banda kojuge bango sembola loboko sembola loboko loboko no likolo na congo banda koaneantir force nyonso ya monde de ténèbre oyo nyonso ya botele batie na barond point oyo nyonso ya baloge batongitongi na kinshasa kolo zwa contrôle mouvement na yo ya saint esprit ebanda kotelema liboso na kinshasa etambola na barond-point nyonso etambola na baolie nyonso ebuka misala na dagon ebuka misala na gege ebuka misala na soloka ebuka misala mabe nzambe sala nzambe sala nzambe sala nzambe sala tomona loboko na yo tomona loboko na yo bafaux bapasteur na badepte na bango banda kojuge bango banda kokwesela bango kausa misala na bango tumba misala na bango bimisa bango na pwasa mpo yo ozali nzambe lumière na yo eregne na congo lumière na yo ezwa contrôle na nyonso zwa na yo lokumu soki okangoli kongo te nzambe nani mosusu soki okangoli rdc te nzambe nanga nani mosusu bobele yo papa bobele yo papa bobele yo papa nkolo na ngai soki obengani kabila na barwande te nani mosusu soki obengani bakolabo te nzambe na nga nani mosusu bobele yo papa. Bobele yo papa, bobele yo papa, kolo na ngai. Omikabaki Yesu, omikabaki Yesu na nga, omikabaki Yesu, omikabaki Yesu na nga, po Kongo ebika. Kongo na bika, o chrétien Kongo abika, kolo na nga. Yo elonga ya Kongo Nzambe, yo elonga ya Kongo Yesu, yo elonga ya Kongo Nzambe, yo elonga ya Kongo Nzambe. Osukisa ba plan nyonso ya criminel. Libere mboka tokumisa yo, sukisa ba plan nyonso ya ba rwandais. Libere mboka ye. Sopa nguya na yo Yesu e. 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 Osolonga na kita lelo yo Nzambe. Yo mata na mboka Congo, solonga na kita lelo yo Nzambe, yo mata. Epai na yo Nkolo Yesu, mobimba na ngai ntango nyonso, olongoli ngai na bowumbu, nabengami solo mwana na Nzambe, soki otiki ngai lelo Yawe, bandoki nyonso bakoseka biso. Soki otiki RDC, soki obengani Kabila na ba occupation na ye na bato ya PPRD nyonso tu te, kolo ba Rwandais bandoki bakoseka biso. Esengeli mokili eyeba ke tosambelaka Nzambe oyo akela na likolo na nse, Nzambe ya Moïse, Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Jacob, Nzambe ya Isaac. Kolo sembola loboko na yo. Yo ozali Nzambe mozalisa likolo na nse. Olobaki soki peuple ezotatola kombo na yo, ebeleli yo, yo okokita kosala. Kolo tobeleli yo, tia pitopani na camp ya baloki, na camp ya bacriminel, na camp ya bato oyo baza koboma na Congo, bato oyo baza komassacre, bato oyo baza na soloka, baza na mawa te. Mboka wana ezali mboka batuti te, ezali mboka ba Congolais opesa biso comme héritage. Tozali ba vrai juif, ba oyo bakatama ngenga mpona kosalela yo, tozali peuple na yo. Malgré égarement, malgré nyonso tozali ya yo. Kolo sembola loboko na yo, sembola loboko na yo, kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo, sukisa plan nyonso ya monde de ténèbres, sukisa plan nyonso tout ya kabalistique oyo bazo préparer mpo na komassacre, mpo makila etanga. Kolo tolingi règne ya Kabila esalama ndenge esalami na epai ya Mugabe, ye akufa Congolais akufa te, makila etanga te. Kolo ba opposition ya lokuta, ba combattant ya lokuta, bato nyonso tu ya PPRD, kolo banda kobeta bango machete, banda kobeta bango epeno ya molimo moko na moko. Kolo tosilana na bango. Année oyo ba fete na kolela, année oyo ba fete na se ya mabele, année oyo esukela bango mabe. Eloko nyonso tu ezalaka na ebandeli mpe suka. Babomi mingi, babomi mingi, banyokoli mingi, banyokoli peuple na yo. Sala vengeance, sala vengeance. Makila na yo Yawe etangaki na Golgotha mpo na peuple na yo, me tala ti lelo bazoboma peuple na yo, bazonyata peuple na yo, baséduire peuple na yo, babungisi bango nzela. Église ekomi dirigée par des sorciers, église ekomi dirigée par des charlatans, église ekomi dirigée par des magiciens. Kolo yo ozali wapi? Tala ndenge bazo détourner église na yo. Mateya nini ezoteyama na combat spirituel? Mateya nini ezotelema na Limete epai Mutombo Kalombo? Mateya nini ezotelema epai ya Soni Kafuta? Mateya nini ezoteyama epai Kankenza? Mateya nini ezotelema epai Ngaya Ngalasi? Epai ya bato oyo nyonso basimbi soloka, bazomema lomoto na bato na perdiction. Kolo sala ya minene, stoppe groupe oyo nyonso ya ba criminel, silana na bango Yawe. Banda ko établir ordre ya sika, ba serviteur ya sika, ba oyo ya yo, ba oyo na ba fléchir genou te liboso na soloka. Sala ya minene Yawe. Sala ya minene Yawe. Nazali na Yesu. Nga nazali na Yesu, naza na Yesu na motemo yanga. Nasimbaki elamba na ye, o Yesu abikisi ngai na pasi. Bien-aimé, journée ya lelo ezala journée ya mabondeli, ezala journée ya miracle. Nzambe amona kokende na yo na bozongi na yo. Nzambe a exaucé prière na biso. Oyo tosengi na oyo tosengi te, ye azwa contrôle ya bomoi na biso. Merci Nzambe na ngai abatela bino. Ezalaki bongo losambo ya lundi na Proverbe 30-30 depuis Mongaliema, Manchester, England, UK. Bye bye for now. Yesu aza nkolo.